na lobelaka papa chéri pour na zala fan ya papa chéri. Na zala fan ya papa chéri banda makambe banda na zala fan nae. Ngana nous de nature na botama na motema mawa. Ponga mo pe na leki na ba aide belé na viti lelo pe batu ba edanga. Nga pe ya mukeka ko na zwaka pa batu na mona yeke funa sala rapé makamba social. Et la question ya concert à Istanbul la question moko faux producteur à répondre ango puisque JB mpia na musa na eza ko beta. C'est Salvatore de la Patria. L'homme qui a mis l'eau d'Akoko. Papa Soraya, papa Daïda, papa Junior, papa Yoyo, Mouto Atikala na licence ya Yoshi Yamba Moto. Et les gars qui cherchent trop, Batalina Yarozo Ango, Badjang, Bapesiango, papa chéri. Et preuve Ango na Otali Soga, Vigile qui baisse à Kenda sous potote, Mavanda na Gombe. Otala la place Soyo, et pas boss Malungoyi. Bon, tant que Benge boss Malungoyi, Ezara Pona Gimbongote, Ezapona Motema Onzamba Pesa ya Malambo. Puis vous s'abonner à bientôt na chaîne na biso ya YouTube ya papa chéri pour na rotara makambo pour na place ba information na biso te à la place to bando télécharger disque na biso donc nga mona na linga nzele yutala na mutalinga nzele soit pesa su nzele makambo c'est que nzele wana vazo makambo oleka na makambo belé pa na nga moko comprendre que papa chéri nde makambo asala la publicité ya elorote yeso asalika makambo na ye batu basala nini. Mais les leaders musupe basala ba publicité masanga meto mona te mutalobela côté wana ya kolobeleza te so yogi mutalobi c'est katala ki Yoshi wana moni ke Yoshi wana za na niveau na été donc fa loba. OK. Non, ezaka stabilité mouvement te. Bon bato bazana bango bien chusha ndenge ozano be na boy wakano bien pa luza de Simba. Car le rôle zwakano mbongo bien pa luza de Simba mbamo yo poke ke sa luza de Simba no mo côté mo. Et puis na robo sanate président de tous les vrais à monde, ce ingana oloba boé accord et utarapanaï, le président Roger ML na musika na salirio. Tant que des gens moni na oloba la papa chéri yo mo comprendre pour na tout ça la 45 jours na kisasa rien que papa chéri Salvatore de la Patria. Salama business 75 na tamwa place moi muke social consisté bata maladie kota la bata bana ba prison le 8 mars awa tozana nzango ya bana basi moi signon so oyebi ke souffle kita banda de yako kima mbangu BCBG za stable yo moko pe ozaki na kisasa j'espère que okutaki ezan orchestre moko o ezo sala makelele na moment o le ka BCBG te pour comprendre que papa chéri a sa puissance talara disque et komisa batu biloba loba. Est-ce que mutu nyonso basala eka poza la musika ya mutu? Est-ce que oyebi a j'avais Doudou Adoula puis les lois pessis occasion ya rosala l'émission on a katia salo ya mama Enji mama Enji ngoimbika j'espère bomona ki akotaki moi c'est au basala na matière première mais concert a fait tu wana choucha lumière les concert au felete ta social wana ya mutema malamu nanga ba chéri musupe se ba leli lipa bazwaka ba mona ke muto apia ne lipa na facilité au moins to kimae exact mais ngana za produit fabriqué par papa chéri orchestre oyo et betara j'espère que bouta romona di fleuve ezala ki wana na $100 ezali na commentaire te alors siko to lobani eza na ngona orchestre moko te lelo na kisasa oyo ko tia concert $100 batu baya pour nous la balle de match en donc tout va tenir que soirée balle de match pesali. Muito obrigado. Angola última hora. Bravo Tidio. Bonne tarde, bonjour, bonsoir. Très cher internaute, on se met toujours dans la lumière d'Angola. Hein? C'est la première émission. Hein? Pendant le côté 2020, Oyo, Choucha Lumière d'Angola, Azongel Moussala. Dans les cas, il y a une émission, mais il y a Batou Moussoussou. Il y a Angola Ultima Hora. C'est ma première émission, il y a 2020. Et c'est pour cela qu'on a habité émission Oyo. Telle mes émissions, il y a Makambo, émission Nabino Bolingara. Qu'on se le dise, émission Vam Chfala, émission Tolobela, Nabito Bandango Mingi Mingi, Nabatu ya PCBG, Oyo Bayamba qui Choucha Lumière d'Angola na niveau ya Congo. Tozala qui wana na président ya BCBG, Tozani ya Angola, Awa Moussambaki, le vrai toujours de BCBG. Tozala qui naye na kati ya Bakini, Tozoni naye sous na kati ya Luanda, Angola, hein? MSP Boromo na sungana Moussambaki na kati ya wapi Tozotambola kaka. Azarani journaliste abatute mais
pembeni toujours ya Moussa pour na BCBG on a baito solo la mingi maramba BCBG pendant 2019 et comme 2020 BCBG ezo lingani ezo sala nini ezo bomisa nini pour na biso bana Angola album na biso quand yango to sola penya mingi na ba le vrai ande bo moni chamière d'Angola un espace qui toko boye espace na biso to za na salon Ngoya en mardi salon Ngoy hein babi boss Manungoy donc de gros bisous je te salue Eska ezwami yo vraiment to sola merci aussi à toi ingénieur bravo et pourquoi pas à Lozaya Dontimba hein nous a Dontimba Timba je te salue là vous êtes et à toi Nixon Leya. Ah, papa n'a pas machuda mandangi pembeni donc je suis Razana et je reçois pour la première fois Moussa Mbaki à l'écran émission Chucha Lumière d'Angola. À l'écran la interview à Lumière d'Angola mais c'est la première fois Moussa Mbaki à l'écran Katia émission vamos falar to lobela to kota to décortiquer ma mingi il y a BCBG parce qu'il y a Zamo lobeli il y a BCBG à wana Kati il y a Angola tant que président ba vrai tous années botard de Moussa botard de Chucha Lumière on y santé santé carré il y a lobela côté Salvatore de la Patria, l'homme qui a mis l'eau d'Akoko, papa Soraya, papa Daïda, papa Junior, papa Yoyo, Mouto Atikala na licence ya Yoshi Yamba Moto. Il est gars qui cher trop, batalina ya rozwango, badiango bapesiango papa chéri. Côté wana ya rolobeleza te so yogi muta lobi c'est gatala ki Yoshi wana Monique Yoshi wana na niveau na été donc fa loba. Ok. On y santé, il y a staff, il y a le vrai toujours de BCBG en niveau loin des autres. Ouais, les vrais qui toko, natika qui bango bien puisque ngana zala ite na sali 45 jours libanda. Mais avant na kende tout ça là qui déjà réunion à souka bango tout baza vrai natika qui bango vrai. Nakuti bango pe kitoko les sages caillou yenda utago jomatanga azana kisasa na minito ya nzalambila na musika ba condoléances na part ya ba vrai Angola et puis ba vrai ya monde entier ba condoléances zolanda okaka les sages yo binde to sola na PV donc Guy Kalombo trésorier na biso un temps na minito azana bureau ndeka yalaka secrétaire na biso junior Matou bango tout ba junior automatique molobeli chargé ya maramutali relation publique ya ba vrai Angola roi sage donc bango tuna kuti bango roi sage gelo kinzonzi bango tuna kuti bango kitoko ba sodio kinzonzi donc entendez na tika bango ndepe na kuti bango donc baza pepele maintenant ce combo ya papa social oyo zoluka makambo papa social okolo bela biso pourquoi papa social combo zebele bamso benga ko président Moussa Mbaki bamso benga le PDG mais on dit on retenir ka combo ya papa social pourquoi Chucha Lumière moni mokili ndezo tambola tozana bato basalaka soko sali faux publicité mais tozana bato musu basalaka publicité ezalaka te ngana nous de nature na botama na motema mawa ponga mo pe na leki na ba aide belé na viti lelo pe bato ba edanga nga pe ya mukeka ko na zwaka pa bato na mona yeke funa salaka pe maramba social donc na kati ya groupe nanga Salama Business 75 na tamwa place mo muke social ko sister bato maladie ko tala bato bana ba prison ko aider bato bazangi donc yangwana ezaka déjà part nanga na bimisa social donc social nanga et par rapport ya ba aide nanga na sala ka ya mike ba aide msupeza ya minene mboga mobimbe yebi ngamna papa social msusu na ndenge ya biso ndeto yebi ba biso pesa poza papa social parce que zo aider sous ba jeune fille o azangi mobali yo yezanu na yo wana te ngana za disposer na mambwana te so ngamuna lingana nzele makasi sikona tinda sunzela zo mobali msusu monteke créer des ordres ngamuna fana banzele e balo bana biso Moussa Mbaki a papa social donc il y a pesa ba fille de makambo ba fille ba ya pa Moussa po Moussa Mbaki azarandoki il y a pesa ba fille ba chance qui social ne yango ba fille balinga ko po yo pesa ba vraiment et sali bien Chucha Lumière ndengo tuni question wana au moni za na ba question msuta ngozo répondre ngo et komi lokolo ko mo pesa likambango sens c'est ça ndeti Moussa Mbaki siko na vandi na out maora boyangola na bando répondre ndeti question wana za lokwa na pesi yango sens ba o ba ebi Moussa ba o ba ebi pe Moussa te ba poussa na ba eba Moussa alors c'est vrai ou faux bon ngamona na linga nzeli yutala na mutalinga nzeli sikwa pesa su nzeli makambo seke nzeli wana vazo makamba oleka na makambe belé pa na ngamo donc eza déjà question moko archi faux
depuis na botama ti na komi boyelo wa liboso na roloba famille na biso to yebina maramba mabete c'est ça nde to sa l'émission boy na bi témoin na biso o ya défendre marambo to lo bezaka seigneur donc nzambe mo ya bikata mutu na mutu eza déjà logo na yo karango mais na ko répondre rango te po epesa te yo kamara déjà ba mona déjà papa za papa ba chéri bon ba linga ba ye ba chéri on pembe na papa ba ya sala nini donc na kata social wana ya mutema malamu nanga ba chéri musupe se ba leli lipa bazwaka ba mona ke muto apia ne lipa na facilité donc moi to kimae exacte to zaka na biso pembe na muto ke mutu mo bo pa peso lipa fois mais mona mutu siko nga lipa zaka na ngo 200 kwanza donc tango ye yo ebika quoi donc na cadre wana nde social ebima quoi social ebima na cadre wana OK. Merci beaucoup, Moussamba, que vous m'avez posé réponse. Vraiment, pour vous le la rango, je suis allé à poser la question à Pambaté. Parce que ça m'a cambo toyo kaka ernest à propos ya papa social, bolini penda ya zami ming na maramne, mais mon collègue de la toujours ma vie privée nae a expliqué bien que c'est faux et archi faux. Donc on met un peu quand on a simato zonge la sauce maramne to uti Congo to uti collègue de la maramba BCBG orchestre zo kenende ni makambo zo kenende ni na niveau ya kin. BCBG 4x4 is the best of the world. Donc les orchestres les plus stables dans la RDC. So biso tozolo balelo pour BCBG za stable. Yo moko pe ozagi na gisasa. J'espère que Kutaki est un orchestre moko o ezo sala makelele na moment où les BCBG. Donc les an information to ko pesa te soki positivité ya mouvement. Donc BCBG a déjà posé donc makam nango nyo seza kitoko. Donc rien à dire côté wana tous en commentaire tout appel na maloba au baxate donc BCBG déjà kitoko makasi ni penda obino pour retenir par rapport à ndenge pendo utikine parce que tous les cas qui en a nazaki na Béatrice na première concert nga on a rasaki zaki concert ya BCBG maintenant nazaki babi non mycologie ben bien nazo betaka ba concert moko zaka ya ba fête on dirait pour boso koka ko s'organiser te to ndenge nini boko mika ba concert ba fête ba invité bino bobeti mais ndenge zaka pena jibe a petit concert pende ba ninga bazo beta na moni pena BCBG ça ma mwana te mais concert a fait tu wana choucha lumière les concert au félé tant on dit à BCBG Zobeta na ba fête c'est que BCBG za orchestre le plus sollicité en Afrique yango no moni na likambo etali fête ba du na bango papa chéri donc côté wana za kutu makambo to lobela te pour lelo na Kisasa orchestre oyo et betaka j'espère que bouta komona di fleuve ezala ki wana na $100 ezali na commentaire te alors siko to lobani ils ont un orchestre mon côté lelo na Kisasa où il y a concert $100 batubaya ils ont un papa chéri donc côté à papa chéri tout est la raté où il mourra le bib à connaît pas à demander si vous yo mota la côté on a tout la souni leader a fait ça déjà sans sa makambo yim ta zo brassard atombola brassard to yebike batu ba kondi maté pour gloire ya mutu ezaka pas eza facilité pour muta reconnaître mais na mité ma baebi que papa chéri Salvatore de la patrie l'homme qui a mis l'oda coco aza sans conquérant na ndenge ya Kinshasa wana et puis na ndenge ya Afrique ndenge bendo lobela rajibe mpiana asira onini yebisa biso penda to balandi to landa asira non choucha lumière jibe mpiana déjà za marque déposé nanga ezana lo moté onga na ko zwande ti assurance pas papa chéri na lobela papa chéri pour na zala fan ya papa chéri na zala fan ya papa chéri banda makambe banda na zala fan nae tant pe makambe yo koma makambo papa chéri amoni était moi mobali oyo ana sansa likambo abendinga na présidence tant abendinga na présidence na continuera pe ko lobela ina ne lo mo papa chéri ko asirenga te mais itili ya za full boss aza l'homme qui a mis l'oda coco ozomona donc nakata coco wana biso to profiter na maït mai wana ya tsawana biso beto doramo ba kopo na biso mike to mais la malé d'autant déjà moni ki na lobela papa chéri yo mo comprendre pour na to sala 45 jours na Kisasa rien que papa chéri Salvatore de la patrie siko mtande wana yo linga soit siré oni ba des matchs déjà yango ya bientôt zo na marché rien que papa chéri si vous yo linga soit assurance c'est pas papa chéri. OK, merci beaucoup par rapport au concert à Istanbul. Publicité makasi partout. Mais tout comme je vois concert papa chéri, azate to za ba image mususu o bata ba boutique ba sali ba lati ba polo ba affiche ba lonema tina ndenga mukete.
mais papa chéri concert à Nini et ça Nini Rivaki to ebite bamsuba lobiote choucha lumière d'Angola producteur à soleil ma bien à papa chéri ba ko banga ba contrat mi pembe na papa chéri pour papa chéri a senga ka likolo. Et la question il y a concert à Istanbul la question moko faut producteur à répondre en puisque JB Mpiana Moussa na eza ko beta so moni muto a beta ka boko beta ou bien keité c'est que zaki na moi likamu boye côté à production ou bien côté à producteur on a vraiment eza producteur muta ko répondre en puisque ce producteur a bongisa ma rameni na ndenga vrai j'espère que na minute papa chegali ngaza na Istanbul pour il ngaza la mbala liboso pour akendo ndisakuna ndeka tolobaka BCBG machine à musique donc alanga kendo ta machine na ekuna pour musique beta. Mais on est un producteur qui est mieux placé, on est mieux placé. Mais tout le monde est déjà comme Souba Kenya déjà. Bon, Moussa Kamutaza Kuna, bande qu'on a vu son Moussa la Kuna Richi Boko ya passa, petit nangai soldat papa chéri, soldat na bisonionso, il est déjà à la Kuna Trezege Selemba. Il est déjà à la Kuna bon, bango azalaïga wana pour nous mobiliser les Kamutala BCBG. Mais ça dit que jour en haut et sengage salamande salama inde batutu baebi, wana yemuru producteur mutako répondre donc biso toza pena mieux placé dans nous pour nous ça va réponse à Maramboane. Merci beaucoup et je remercie encore Riti Bokoyo Riti Bokoyo Istanbul babi moi moka maye la zone kaka ba partout par-ci par-là donc ndenge zala kaka et joyeux anniversaire à toi DJ de moi Sabin Istanbul toujours au Bichalmer petit été et je profite encore l'occasion de souhaiter Sousou joyeux anniversaire à Frida Mbalaka babi moi si amndele Frida Mbalaka moi na ya maman Marie Paul maman Marie Paul Frida Mbalaka babi fio o yata donc et je dis aussi merci encore également na boss Adao Toulengi et Ado Bolo donc on est là toujours ensemble par rapport à barbecue Nabino Obo Salaki barbecue Zaki réussite total c'est que bana loin d'avoir l'album jusqu'à là album sans suite sur le banni par rapport à l'album ouais on répond de place où on a mais Obo Sanate tant au ça la émission au tal la place yo et pas boss Malungo bon tant au bengue boss Malungo ezaka pona kimbongo te eza pona motema o nzamba pesa ya malamu Malungo papa moko simple papa moko ayebi komikitsa et puis asolana muto nyonso sengila solana grâce na ye nde tokokai kosala réussite totale na kati ya barbecue na biso alakisaki biso ke aza vrai ya papa chéri yayebisa ngaka ke Musa na nanga na posa kombo na ngai batu bayoka ngote mena osala pona eloko na biso si et Simba barbecue bino mo bozalaki na yebi ke bravo azalaki ingénieur amonaki ye moko commentaire ya lagité et puis lelo apesi biso occasion ya kosala émission o na kati ya salon ya mama Enji Maman Njingo Imbika, j'espère que vous avez kotaki. Moi, c'est au basalaye na matière première. Na bilanga nzambe. Donc, il y a un commentaire. Il y a jour à Zokoma Luanda na 11h25, na 11h35, bakuta na Malungo. Malungo a récupéré, il y a une place au Kendete. Maman Njimbika, Ngoy. En passant, donc, moi, mbote na yo. Na part na biso ba vrai. Donc, barbecue, zaki na récite nango pour tout ça là par rapport à balle de match. Mais balle de match biso to dépendara na Emo Salvatore de la Patria. Ce qui a pesi biso maloba te biso moyen to loba exact mais to salaika annonce pour nous la sabatuke à bientôt balle de match arrive mais to loba ite que balle de match goya jour boy to loba que à bientôt balle de match arrive mais na moment où pe tozo bunga makaka pour nous oser la balle de match en donc batutu ba tenir que soirée balle de match pezali. Album Nabino ils ont combien de titres? Album si je ne me trompe pas, vous avez 18 titres, donc ils en ont deux volets. Ils ont deux volets, vous avez 18 titres sur une sanité. Donc, générique, vous avez mis ça tout. On a monnaie déjà, c'est d'abord quelques génériques. Ton album a bientôt, vous en avez déjà dans Zela, puisqu'il y a un monde qui est Zela, pour comprendre que Papa Chéri a sa puissance, il y a un disque, et comme ça, tu vas loba. Batutu baole la disque mais Papa Chéri a sali 9 ans sans disque a bêti plus de 4500 concerts
produit wana kasi yango na natalisa yo te po comprendre que papa chéri nde makambo asala publicité ya eloko te yesu asalika makambo na ye bato basala nini mais ba leader musu pe basala ba publicité masanga meto mona te mutalo belango tango mona ka papa chéri po papa chéri bato baye barate yende mutu a se sacrifier pour bato mususu babima pour papa chéri so azali papa mabe wenge musique à 4x4 linga ozalate elinga ozalate ebi sobo bando kotanga ba makambo na bando non ezanango mokilezo ba ke ba musicien o lolo so to kandi aza ba chucha lumière ezanango makambo ezela na yebisa yo lelo sata pa sala la discussion na nzambe sata pe so akena kwene mo kazo yebisa bato ngande nzambe metanga genda ko faza sambela nani pour mona ga comprendre que nzamba azali nano ayebisa mutu na yemo aleka na TV talo ba komba satan bato tu balobaka komba nzambe aolakisa bango déjà ke ngana za na ngana se nzamba azali ko mais le roi trompaka biso ka vigilance mo to yeba lelo pe makambango eza bongo bato tu bayebi ke JB Mpiana azaki président ya wenge musique 4x4 BCBG bato tu bayebi tango bazolo ba président mais surtout bito kende to landa par rapport eza mamelo ba ma réseau quantité pe ko lobama ba binde JB Mpiana kanga pe ba mission dès que ba mission no JB Mpiana bazo kola ba o pe ba bima bazo beta te le romo réseau simba te par rapport surtout bito landa l'autre là pour chucha sa émission polémique te so bito landa pena na bato wana mususo ya bimisa ndenge yo lobi ya bimisa o mote ke ebele ba bimina sima ya moto ye pa bimisa chucha lumière chucha lumière est-ce que mutu nyonso basala eka poza la musika ya mutu est-ce que ebi age avait Doudou Adoula mais ve Doudou Adoula ti le loza animateur azaiko zaiwa nyoka longo po anité Doudou Adoula pa loba te ngasi na zona nga makamna ke sa mouvement na nga tozaka na deux leaders mais bango tu baki ba misia makasi ezaka papa wemba na vie Josa est-ce que vie na biso mususu wana na jine fongi yepe senga kaka longwa po ke sa makamna eza ndengwa te papa chéri encadrera bana na yebia yango moni ke bana po baza musika na ezaka passe pour lelo yo zaki na ki sasa na ebité tala nanu ba mise bazo vivre ndeni ya BCBG na yaki wana pina tala nanu kaka bakenda na bango potote yana bien na ninja bakenda na bango potote tala ka Sege Maniata drummer les plus riches il y a RDC Congo a changé à mutuka ero ya lingi makenda su potote siko mutande mwana non ezaka stabilité mouvement te bon bato bazana bango bien chucha ndenge yozano pe na boy wakano bien pa luza de Simba car loko lozwa no mbongo bien pa luza de Simba mbamo yo poke okesa luza de Simba no mo côté mobo après lobe ko ma regretter ba o bazala ki pembe na papa chéri ba mona ke papa chéri azama be bakendeki. Mais nous avons aussi pour comprendre que Chucha Lumière il faut se développer. Chucha Lumière moi tout à Paris. Mais nous tika luza de Simba. Et preuve kana ebiso bazaki pembe na papa chéri ba misu balongwa gite. Balongwa de. Balongwa. Mais lelo ba koma ya Hollanda ka jibe na ba concert. Mais fallait bango pe ba kende po jiba kangela bango motema te. Jiba kangela pe mutu motema te. Yaza papa ya bana ebele yaza na pona opesa bana sens. Et preuve en otali soka Vigile qui bensa kenda su potote mavanda na Gombe les professeurs Vigile qui bensa kenda su potote mavanda na Gombe chef na biso Jidel Tramoti na Trabendo akenda ne poto kala mavanda na beau marché yumu ozaki na kino ebi beau marché palais za combien et waniza mamba olobela te mais ce que tozonga na nusima bamisupe balongwa ba orchestre wana ba uti ba poto bazongi ba modiembela na basima batuti ngape na za mie placer olobela mambo wana te ngana olobela ka papa chéri te ngana olobela ndi papa chéri na lobi na ndenge ya mabete na yebike batutu baza batu na biso mais ngana za produit fabriqué par papa chéri donc na lobela ka avier na lobela ka BCBG donc na yebike jibaza na leader mais le roi za leader faut batu ba comparer na ye pour ba on peut pas comme ba leader. Ok, merci beaucoup Moussamba qui va vivre que tout ticket non en paiement, tout ticket paiement parce que pour na papa chéri à Tombukaka, Alain Miezi, babi pour na papa chéri à Tombuka, Jobu Mbala, tous en a babi na toujours ba soutenir rapidement babi mamba papa chéri ba kokufa pourquoi pas le sénateur Paolo, hein tout dit le c'est que zali ba gros bisous et joyeux anniversaire à toi Paolo tout dit et pourquoi pas encore excusez ngana kato maloba mwana muke na makamna ya malamu
Paolo Tudilu, le sénateur, à Salabisolo, Mogo, vraiment, Togo Lobelango, Togo Betango karaté, puisque Bate Belé Balobaga, Paolo Zaboui, mais Ngana Mikiti Saki n'a pas formé tout na ego bimela na bureau, et puis tu vois qui réponse, vraiment, sénateur Paolo Tudilu à maman Laetitia. Joyeux anniversaire encore, Nzamba pesa yo kaka o ezaba posa na yo et puis motema na yo zalaka ka ndenge ezali wana malgré batu ba oloba po mokili salama po na oloba tala lelo shusha yo tunanga question ke ngana fula ka banzeli donc mokili lobaka nango kaka batu pe ba oloba na bango kaka sénateur buzoba mais biso pena to monaki pe to ndimaki encore une fois joyeux anniversaire Paolo Tudilu ya papa elengeye papa na biso pe na musika mbote quoi. Merci quand on a bâti que nous sommes pas tombés comme ma casse na maman Italie BCBG to rejoindre Simon la minute après ça biso par rapport il y a l'andenga outil Congo programme na bango il y a 2020 parce que tu démarré 2020 programme il y a 2020 et ça ndenge nini nous sommes pas qui a le vrai par rapport à staff le vrai de BCBG programme les andeni ouais bah vrai à BCBG non c'est à Luanda na ebi ke bo do programme na groupe mais 2020 toujours bandango kalaté toujours en réunion et puis 2020 toujours préparé soirée balle de match donc jour 10 que Kobima biso toujours à la tout en blanc ndeto luka place ni to vanda pona oyoka disque na biso to savourer ango et puis bo s'abonner à bientôt na chaîne na biso ya YouTube ya Papa Chéri pour retirer makambo kuna place ba information na biso te à la place to bando télécharger disque na biso donc 2020 BCBG zo bandango bien pe bandango déjà bien biso pe ba vrai to bandango bien donc toujours zelaka jour disque na biso obima biso tout aux na soirée balle de match bino tout vous à la connecter na kati ya programme na biso ya 2020 quoi donc na kati ya makambo wana toujours remercier sous encore une fois malungo yaza sponsor na biso atika bisoté na motema ne ya malamu asala auto senga kai malungo encore une fois merci mama Njimbi Kai ngoi moi so basala na première matière tant ba olinga basala basi tant basali mama Eva après ba yo sala mère na biso Njingoi donc mbote place aux ali merci à trop pour na place na OPC biso et puis Guy Kalombo Kayunza Lambila junior automatique binotu na kata salon to bosanité Judith Makwebu Patrick Kibushaki, Giscard, Aimé Paouni, numéro 10, Pauto Bongisanga Moutou, Lionel Messi, 10 à Bakoafer, Nyon Samart, Yepeto Bossaniete, Salom Obimba, Mbote Nabino, et puis merci Nabino Nandenge Bokeir, Bisso, Nangola Utimaora, encore une fois, ingénieur bravo, Yoyebi, Tosugi Awate, Tozo continuer, BCBG, Ezana Posa Nabino, Binope. BCBG zana posa na bino pe bozana posa na biso et puis na robosa na te président de tous les vrais à monde so inga na oloba boye accord e utara pa na ye le président Roger ML na musika na salirio na pesi mbote na yo na famille na yo na bana na yo na utozana kin malgo boka inga mo muke mais na biga ke président na bana na ye donc na pesi mbote toujours ça comme musala pona lokumu ya Papa Chéri tout ça comme musala pona o défendre BCBG o eza produit na biso donc 2020 ça la bien abattu tout et puis ngai moko na part ya salama business na ba calcul belé les 20 hours les 8 mars hours tozana nzango ya bana basi moi si nyonso o ebi ke souffle kita banda de yaro ki mambango tozana 40 filles ba premier ba ozwa 15 casiers ba deuxième ba ozwa 10 casiers ba troisième ba ozwa 8 casiers tozala wana soirée pe ozala mais nan to pesi ba programme wana te wana za na part ya maison na biso salama business wana za yanga moko musambaki et puis na kumisi nzambe ninga pesi nga souffle de vie na utozana ki na kenda otala mama et puis na pesi bana na ngami balé place bazali mbote Janeli na Audrey na pesi bino mbote puis systématique na ngana tanga kombo mais moko wana bien pesi pasi po barami balete donc natangi ga kombo te na pesi bino mbote est-ce qu'il y a bino so basine balé ba mama bino ba mama bazarami balé ba yebani ke bazarami balé wana za ngona ndenga officiel wana to sangona ndenga ya gauche droite te donc mère place aux ali papa zala toujours ya yo yo pe kuna place aux papa zala ya yo donc bino balé papa za ya bino
Ni ce que yo bongisi attend que yo papa social pour la BCBG en 2020. 2020 toi na soirée bal de match kasi. Kena lobi na ndenge yo papa social. Wana na ndenge vrai vrai. Tangu ngai moko vrai nazo partenir papa social na partenir na kati ba vrai. Tant to sala makambo wana so yo ki boss malungo ya telo boko. Ngape na tsaka loboko te. Gika lombo pa tsaka loboko. Roi sage pa tsaka loboko. Biso tout tsaka maboko. Merci très chers internautes, nous sommes arrivés vraiment à la fin de notre mission et je dis merci aussi à la gérante Juliana, Babi Juliana Povani, moi c'est mon Nzambe, babi moi ça mwindo ya chocolat pe teint clair, bazawana pe betope ça va nous sur ma botte à la maison mais la pe mingi na Juliana, de gros bisous à toi la gérante et pourquoi pas na rebi sabino que le 14 février babi journée ba amoureux na ba amoureuse en choucha sali spécial Saint-Valentin tozawana na julisme ba oyo ba lingara mingi la bonne musique tozala wana junior fila azawana leader na bino tozapena ba mission auto invité lokola ba Marius o ba otipenda et pas hérité wata to bengi ba to bele ba ya ba bi spécial Saint-Valentin to lobité Saint-Valentin mais la bi spécial c'est-à-dire au rosala bien la kati ya concert wana au conseil le rejoindre partie oyo lingi ba bibisonyo sona hôtel Julisma a face ya mana na golf doge afa okoma ango mart et na bombeli sous ba mama lisusu journée de la femme et kozala lisusu mikolo na ye na nga ndenge na nga spécial journée de la femme pour na ba mama choucha lumière a bon c'est ba cadeau ya maputa et on a pour ba mama choucha pe c'est ba cadeau maputa j'ai concours kozala ingénieur bravo a kozala na bino j'ai concours porte photo lobela mama zanani ba mama to komi ko bunga muke journée nezara liputa na nzoto te mais journée neza makambo kitoko ba cadeau surprise eza je rompe boromona nzembo oyo un single choucha lumière a sali choucha lumière a yembi bon zo pena single nanga le 8 mars ba cadeau eza vraiment na bongise bino merci à toi ingénieur bravo merci na ba obalingara émission na bino conseiller 10 la petit salon mobimba awa mbote na bino ba onoso ba sepe na choucha lumière na lingara toujours bino et fait akoya na komesana mesana ba kombo ya batunyo sur la carte salon pourquoi pas à CD TGV motema ya Gisèle mon fils Manassé Bokonga et pourquoi pas à Badjo ba onoso ya ngai papa Zakari ba mbote na esikezo mimi uzaka ntimba mon boss ozarara yo moko tu es l'unique nabike ba guerre ezo ya mais zanoka ndingo zarara merci Moussambaki mot de la fin okolobani nous a dit Simba choucha pa landeli yo za mercen BCBG banda obetela au porte tilelo obeta biso kara na sengyo liboso ya choucha lumière ngana za représentant ya ba vrai nyonso ya Luanda et longyo yo zelongia obunga te soke yibio okanya nga photo tango laksango papa chéri ayibiso te c'est mon petit à moi donc c'est que moi yiba yo ezate yamba biso ata pona 2 minutes et au sala biso bien merci encore na choucha lumière ingénieur bravo trido yo yebito zalara déjà merci encore tobeta toujours c'était maman njingo imbikai motema ya malungo l'expertise merci na Serge Lodia otigara biso te na tango nyonso Nixon Leya mutunangai Nixon Leya na longola na Linette Nixon Leya kanisa tana kombo barumbu et ça la biso bien BCBG ezana posa na yo sali vraiment yango yo Nixon Leya to ebiki yo zakadia mutema wana ya kusali sabatu mais tozo comprendre te BCBG za mouvement na yo na ba événement tozo benga yo zo répondre biso te vraiment ça biso passe et puis longi yo et pas na yo ze longi moko couper sa explication te na rôle la peine émission te mais yeba que BCBG encore une fois ezana posa na yo na bosanité na musika mutunanga Hiroki Masamba da Silva banda obeta pe porte zo fungola te me fungolela biso héritier mvoa madèche congolaise casquito neto motopamba petit nangai emakiala mao monzo mutunangai salam place ozali Western Chivundu leki nangai to utino musika to kokabwana rapete po tozana kati ya drapeau moko na kati ya islam mutunangai encore une fois Kazukuta
congolaise na compte BCBG salam na yangwana vraiment merci encore minga olobezate malungo il expertise encore une fois Salom Obimba bambote na bino et puis merci Nathan na bino bo disposa qui pour tout passer moi émission na bosani muke costume outil Bruxelles fallait olobelango les costumes ya lait mais pas comme tous les laits biso to lobela bilamba te mais le roi to bana matonge idéologie wana to kotika te na ndenge émission costume za Bruxelles misa na ngamoko za na Bruxelles mutayaki nango ayelinga ngo jour émission na bifona latango be mbala moko mais ya lingane mabanga te mais tant on a lobby boy place ça déjà ebiki costume za ye merci encore ndeko nanga pona costume na yo vraiment ba onyo so ba ozwa tan rolande émission oyo to pesibino mbote Roger ML notre président encore salam et puis mbote ya souka na El Salvatore papa chéri bin Adam. Merci beaucoup, merci merci à toi Roger ML et pourquoi pas à mon bon Samuel, je sais mon diabante, je sais mon diabante de moi, patokiama, ngano il faut tozo rendre tozaki, okomi bakando shushali patokiama na zongi, petit nom na zongi casquette honnêto et pourquoi pas aussi à Junior comment, Junior comment Est-ce yango wana la pesi vraiment beauté Weston Chivundo shushali mère d'Angola la pesi héritier vraiment ba on est toujours badingara shushali mère d'Angola et pourquoi pas l'homme intelligent Laurent Sokoko, l'homme intelligent a comme si Angola pêche comme il la mbanda kambanda bien abiso ya ba mongo vie Laurent Sokoko comme na yo bozomono na sima batu vie biso to yaka na biso wana disposer tant vie au solana ba leki na yo vraiment ya mboka oyo ezande biso to apena posa na yo to mona vie na biso misala na ozo sala ya malamu biso pe to apprécier ngo to sengi demande vie yamba biso encore une fois na compte BCBG quoi. Merci beaucoup à Laurent Sokoko et pourquoi pas Alex Fumonsi. Merci aussi à Bravo Nabiba Soboma. Mais vous abonnez toujours Moussamba qui pardon BCBG et à toi vraiment Yemoko l'homme qui a mis l'eau dans Coco Jubin Piana. La patronat Karine, la patronat Karine. Donc la question beauté. Merci, on se retrouve. Bye bye.